et bandi liboso na Seguin wa kufaki na décembre 2024 toko ya na cousin JB de balanda na kana Seguin janvier 2025 Gelor Lusambo. OK. Kufaki ndeko maman Lusa Agnès. Maman Agnès oza maman JB bon mwana ndeko na propre. Elongwe wana toko ya na Zulema. Elongwe Zulema Océane Piana. Elongwe Océane Piana lelo sutu wana danseuse moko ya BCBG wana alongwa na ye déjà aya sala test. Ouais mais alekaki wana. Donc ça déjà ba signe mabe quelque part topé ça pasteur Denis les sur raison parce que abanda qui déjà ko prédire pour na Jibin Piana na orchestre na ye. Aba Jibin Piana alukelongi Nzambe na Ferregola. La preuve ane concert ya Ferregola o ING Arena. Kofi azo selango tout le temps promotion. Au monde na ba statine na WhatsApp, au monde na page officielle ne ya Facebook, au monde na ndenge nini Kofi Olomide azo sala promotion pour na concert ya ING Arena ya Ferregola. Oh kutu pouer en son. Oh aza papa ya nani papa artistique ya Ferregola azo kokata ko sa ngote. Bienvenue à nos très chers abonnés. Merci d'abonner à Bissonio surtout à MJ Télévision. Merci pour votre confiance. Merci Nabato tout bazalara na biso ba soutenir biso. Un grand merci Nabato tout ba manifester volonté na bango ya soutenir biso. Un grand merci à maman Mami Wanja la première dame d'Orléans. Un grand merci à vous hein. Maman Wazana Moté mon nene vraiment merci Nayo. Un grand merci à l'honorable prince Toukou Zounar mais bon mon vieux Yakati Watikara Pengate. Balobi au gaucher Air na Bordeaux, merci beaucoup. Boza ebele bo soutenir partout dans le monde entier. Boza la pena nga qui était s'il y a une demande, boza wana vraiment donc pour bo soutenir nga Kerta Love hein, donc Keren Bangamba, Keren Bangamba na côté Afrique du Sud wana na Pesio Mbote, Aline Longonda donc vraiment hein, Aline Longonda donc na bossa nyote place aux Ali et puis Clarisse Mbita depuis France. Merci. Donc vraiment, très cher ami, vous êtes belé, vous soutenez Arabiso. Aujourd'hui, Toro Solola, musique congolaise. Toro Solola, actualité. Ferregola, ING Arena pour bientôt. Mais babiye zote kamate. Toro Solola, pourquoi babiye Golo baza motivé ou comment? Donc et puis Kofi Olomide, donc vraiment Batutu baza étonné de frère naïe ou aza petit frère naïe, collègue naïe. Donc Aboy posté Océan Oazamouana JB Piana, on se demande des questions, ceux qui ezani nto barande zo continuer toujours et puis Mbonzo centre-ville donc Liwanaye Torosololango donc boza ebele botala biso partout dans le monde entier. Un grand merci na équipe Mobimba, il y a MJ Télévision donc vraiment coach plus Ozali donc derrière la caméra, merci beaucoup et puis parfait na réalisation. Donc merci Nabinonion surtout aujourd'hui très cher ami, je reçois pour vous l'une. Il y a MJ Télévision, elle c'est Sylvie Bati, ensemble avec elle, Tosola, par rapport à sujet au tu peux annoncer Siko. Juste à mes côtés, je m'en vais directement la saluer. Sylvie Bati, Mbote. Mbote Junior Mobutu et senga so esengo mingi komona yo parce que on manque qui biso vraiment tant moulai et absence là yo et déranger qui ba abonné na biso et déranger qui peut bande copain mami wanza parce que trop souvent bande ko tuna biso boni Mobutu kenda o za palin o ya ndako azonga et tellement penzambe azamala mingi lelo boy ozongi suna MJ Télévision en tout cas to yambio lisusu vraiment nzamba. Merci beaucoup. Nzamaza kota bananaï. Ebike bananaï maboko ya pembe quoi. Ah donc voilà et puis bah merci ebele na patronne Nabiso Mami Wanja bisika azali vraiment première dame Orléans bah merci ebele pour na amour au la kisaka biso notre maman na yo voilà qui a un grand cœur au yaye ba ko supporter bananaï azalana bananaï vraiment. Donc Sylvie Bati merci na moni vraiment oui munene Sylvie. Ne munene témoin santé dérangeant qui le quoi essaie mi ko ebele to mona na to mata de fouti et fouti parce que na kati séjour na zongi ko santé déranger muke mais siko ça va Dieu fait grâce. OK. Voilà musique congolaise tozala matanga musique congolaise ekofeli Océan Piana donc vraiment oza mwana ya JB la fille de JB
vraiment lelo atika ki biso batutaki autaki kandenge ba coach ba otara entraînement na bango moi gymnase tango azonga voiture et tout et puis kimi donc lelo famille jibe famille piana mobima bazana mawa bazolela sœur na bango bazolela mwana na bango Océane piana na bité yo ka message wana ndeni. Bon, premièrement ça qui nga passé parce que Océane aza mutu aza créature ya Nzambe to tshena nukozala mwana jibe à côté aza créature ya Nzambe komona mwasi kitoko bongo taille bassin vanda ko perdre vie en tout cas et ça qui nga passé mais lo comment penzo nga la sepele nango te Mobutu parce que trop c'est trop tozo comprendre te makamni ezoleka vraiment na CBG parce que c'est trop dans quel baliwa landani baliwe zebele baliwe za normal hein? Non nani Mobutu baliwe landani et bandi liboso na Seguin wa kufaki na décembre 2024 teko ya na cousin JB de balandane kana Seguin janvier 2025 Gelor Lusambo. OK. Kufaki ndeko mama Lusa Agnès mama Agnès oza mama JB bon mwana ndeko na propre elongwe wana toyeko yana Zulema elongwe Zulema Océane piana elongwe Océane piana lelo suto ana danseuse moko ya BCBG wana alongwa na ye déjà aya sala test wa mais alekaki wana donc ça déjà ba signe mabe quelque part topé sa pasteur Denis les raison parce que abanda qui déjà ko prédire pona jibe piana na orchestre na ye abe jibe piana alukelo ngia Nzambe soki jibe piana lukelo ngia Nzambe te azo risquer vie na ye ekende mokami aleka na mbeka soit ba matange ba kolanda bibanda kolanda na ba musicien na ye ekota voir même na famille na ye et na moment na zo ebisa yo Junior Mobutu selon Ken Piana abi mama JBP azasu na mbasu oh mais Ken Piana ye mo piaza matanga mama na bango piaza akufi matanga eza kuna pa na bango na kitambo ya Ken to kika mama akufi mais JB komi kolandana à part wana vidéo mususu ezo circuler na moni yango na page la mama parce que page la mama eko sarate elobaka vérité page la mama oh lelo a changé kombo comme ezongi la bouche autorisée que pas ça page la mama susu bazongsi vidéo ya kala ya mama Shagi Sharufa o pazaki moko ya ozaki moko pe ya bango ba musicien mwasi ya Papa Wemba et puis ya bande ba jibe bango nyos bande ko kolia et pas na ekomela na référence mais mama Shagi Sharufa akebisaki jibe abi jibe so union so jibe soki ozo continuer kana vie wana okokufa luka otika musique vini ni fatika vinini o fo JB piana atika na atika musique ou soit ando yembela Nzambe ou comment atika nyonso atika via musique atika via ba boîte de nuit atika via ba chéri asa nini azonga mutu alukelo ngia Nzambe parce que Denis les aloba kiango to mona Denis les aloba 4 mutu ba kuiti mutu ba pétage mais lelo to comment peut c'est raison parce que na Congo na minucho prophète to dit mais ça pasteur Denis les trop c'est trop BCBG et comme nini Junior Mobutu et puis bango nyoso ba liwango ezo za ka pe prendre moko c'est que ça qui accident et un accident voiture na moko pububu ezo ngasima et tout tié suko ya mwana jibe accident so tozongi ya Zulema problème à sikre okuna boy okuna ekomi nini tozo comprendre te trop c'est trop wenge kunde bembe parce que maramba boy soke na quartier la te au mona ngote OK na orchestre fait rigola jet set au mona ngote pourquoi seulement na BCBG to lembi so zo continuer boy mabe en tout cas bandeko batika les pages jibe baza maele ya Roger Ngandu pardon ya yana linga ko mingi keba sala attention bayana nga ba tu penses que il y aura à la prochaine sur la liste ba Roger Ngandu proche to musicien ya JB oui eza bongo eza ka ba proche ba musicien parce que balle de match wana ba prophète déjà ba loba ki ba pekisa ki JB mpia ko bimsa balle de match papa Chira yoka kita celle qui teti na bimisra yo somna album nini Mobutu c'est 12 ans et bimaraté et ko bimata ba sacrifice et puis la plupart ya bato belé o jiba emba na balle de match wana
oyebi ke ba kufa ba pesa ba mbona ba bien avant le ko ba vina so ba landi lando ba tibuka nesi nga na yokaki soki ba kombo ya batu ebima na balle de match c'est parce que eza album o babanda kala projet ya kala na zolo bate Mobutu ba pesa ka de ba mbongo ba mère ba sero nani o za na nini afiki ba bika pi o aziso ba pesa ka de ba mbo ba zebele o ba pesa ba mbo voir même batu belé a dédicace na kati wana ba kufi deux albums moko les albums moko ya sacrifice et le loboé quand nzamba zaka juste nzamba lobake et loko moko te obozo sana molili eko tika ko eko zanga ko mamiso batu lelo nzamba sen a dévoiler nyonso lelo to komo pesa ba Kofi raison to komo pesa ba prophète Denis les raison to komo pesa ba Frère Ego la raison pourquoi makambo na maison mère ezalate ezaka na BCBG et puis Olanda na penze landani mais ça balobani ça est normal ça est boy ça arrive à tout le monde ça normal et comme il y a normal to mona kango et papa na biso nani Alain Moloto paix à son âme na groupe na Gaël tangu baliwe bande ko landana et suka ko ezaka na ye moko aka ko kufa te pour baliwe comme ko landa no kuna serwa na kufi kuna garçon na Christian kufi à accident allez na suka ye moko mais non est-ce que nani Denis Lessi prophète Denis Lessi marambo ya lobby eza évangile est-ce que eza vrai est-ce que on doit seulement croire na Denis Lessi oui il faut te croire na pasteur Denis Lessi parce que après ça qui ba précision pour Madame Denis sabaki yango to vivre abaki vent ya mabe ezolanda jibe mpiana alukelo nzambe soki alukite et banana ba musicien et longa ba musicien et yo kita na famille après ko kita na famille et ko ya ko kita susu et pas ina ye moko na bosana ko tanga moko pas na BCBG akufaki na année 2024 je crois na ba katikati mulala pas kufaki donc ozomona teke orchestre na moko donc batu ba komi na kobanga quelque part Mignon Abraham pe azane na raison na ba makambo nyonso ya solo soki tozongi Maître Baja akufaka voilà et puis Maître Baja et puis tomonaki Maître Lou o abiso po bango baza abiso ya Bandal Maître Baja abiso ya Bandal et puis Maître Lou Mwamba azape abiso ya Bandal un moment tomonaki azaki susu peme na JBT atika JB o albaiki selon neto yokaki ba témoignage pour naie atika JB parce que JB alingaki aliaé JB alinga sacrifié donc les lots peut ça mettre Lou Mwamba raison bon Maître Lou Mwamba a raison parce que ngana bande ko mone trop souvent na inga na mbasu na ye tango bandi esika heureusement ami yebelaki akimaki pa nzambe oyo atika kabao ba yake pa na yete nzamba sakini asaki tout aluka ko batela ye aluka ko protéger ye contre ba très enflammé nyonso ya malin ozo comprendre parce que tangu nani Lou Mwamba moni potane bandi pote bandi ba c'est oyo comme ngamba ba prière oyo ko kende to ke pa ba maître spirituel et pa ba nganga kisi po ba coopéra bango na bango ndo monaki Lou Mwamba akima mbango e pa pasteur na biso walesa OK akima kuna akenda ko se réfugier kuna pour amona déjà mabe koti baja sikoyo ya nanga pe à son âme en tout ça la nga pasi Maître Baja azanga ki discernement ya la neka sentiment na mbasu na ma junior Mobutu aki tout le temps moneka yo na bazo kumbelo kwa ntaba na boîte whisky pa liko tika te na pota na lokolo elelo to comment otanga kombo na passé et ça passe ça mawa mais les gens disent que bango mona BCBG pour nde to mona garde l'esprit entre les attends na ba orchestre surtout les ala na ba maison mère na ba orchestre belé fabriquer hérité partout tout le monde ba garde l'esprit là est-ce que elo nini et ça qui buta on a montage JB tant ce que vous appelez entre bango wa ki non si magi to mona le qui a fait rigola gi gola puis à son âme auto ba ki batum suba lobi ki te faire mtalekisa ki batum suba bi te yemo ba moto na ya ki na osimba simbande elekisie elo ce que nini oyo et ça bino keto. Pourquoi vous êtes convaincu que c'est JB Moutossa Maramona sur toi? To confirmer on a noté que c'est JB Moutossa Makambouana.
parce que il est aza leader aza président ya groupe BCBG tango amoni baliwa ezolanda na bongo il faut asala tout aluka pourquoi makambo ezokomelanga pourquoi makambo ezokoma na orchestre nanga pourquoi baonyoso baliwa na bango ezozala à peu près ndenge moko en ce moment là aluka sani aluka père aluka maître spirituel ou soit aluki prêtre religieux pour que bakoka ko arrêter hémorragie wana ate moko papa chéri baba moki esama liloba akoka pe ko loba pe abandi pe ko saka pe po ezangambu bana batu bakufa na maboko na yo ezangambu akoka ko arrêter hémorragie wana maintenant yo vandi na okabo olobe lokote le calme est bon le calme est bon siko yebisanga OK tous ezalaka boye bato bakokufa parce que liste eza mulai ken piana bia uti kozo parce que tout a liboso ya Zulema ken piana zoka révélation maman Agnès Plaza Mbasu ken piana zoka révélation abinzamba la kisie siko ken piana mikolo en tout cas bambote na bisiko za parce que ken mikolo molimo nzambe vraiment koti kati na ye kwa zo ba maramu je suis sûr oui akebisa Zulema bizulema ba famille Zulema boy ma Zulema na église bo memete bozo père de Zulema lelo Zulema ke Zulema tiki biso et ya maman Agnès kena lali kena loti lisusu bazo réclamer maman Agnès maman Jibe akufa abinda zabo azana mbaso il paraît na okisusu moko susu azapeka na BCBG wana yepe lisusu azana mbaso et comme nini na orchestre moko mobutu depuis ngana yo toyeba makambo ya musique nanto mona ba makambo te ba elanda na baliwa bo elanda na orchestre moko etika ko sala mate quelque part JB fois il s'habille sur vérité alors pourquoi quand ba musicien na bazo kufa elongo ba musicien comme sou na mwana bato mama pasteur Nicole Longono oui azaka mwasi na yakala ex na melelo akoma na mama pasteur. Et puis koloka maman na kolela zo baka bayibinga mwana ça dit beaucoup bon ce qui est aussi étrange donc tout le monde na baliwango ezalaka ya ba brisque to ya bambasu et là liwa monte que mutabela qui à côté qui hôpital non baliwa mo brisque vraiment donc bon ça reste à vérifier hein, donc batu o ba la biso ba moro bo ça analyse mais quand même eza sangwa mawa to moni famille BCBG to famille musical mobima bakufeli mwana na bango parce que ezui bango nyonso tout mais on a vu Koffi Olomide de ne pas poster donc a préféré à poster na Mbonzo centre ville na place à poster mwana na biso océan to leki na biso océan Koffi a la raison parce que Koffi tanga kufelaka je crois alelaka ye moko ba musicien balelisa Koffi to po balanda Koffi na matanga bazara mingi te tomona ngo mama papa to baina na papa Charles akufa ki papa Charles tanga akufaka tomona ni mise moko wenga yaka toyoko ya mama Koffi akufi mama Ami totika jamais komona JB Piana to musicien moko présenter Koffi ba condoléances tomona ngote même appel boatika ko sala ngote toyoko zonga na intendant ya quartier latin akufa ki livre d'or totika jamais komona jiba présenter ba condoléances à sali angote ozomona quelque part Koffi azana na raison sur le lot Koffi abi a posté Mbonzo parce que Mbonzo asaka pe moi passage na pe muke na quartier latin. Donc ce n'est que normal parce que Koffi na moment oyo aza un problème à mutute, aza un problème artiste musicien mon côté, ezaka système ya soko Olanda baninga matanga te pe mukolo kufa ba Orlando to présenter baninga ba condoléances te pe jour okufa là ba peso ba présenter pe ba condoléances te et pe salango pas cité parce que ekenda toujours bongo œil pour œil dent pour dent. Sylvie mutuko kufa la mutu être cher moi na ndeko moi si est-ce que il faut tout le bas œil pour œil c'est parce que JB avec autant la été dans matanga mamami yango yepe ya boy ko pose attaque poser pamba Koffi pe akufe la souhaité présenter ba mes condoléances souhaité ta présenter ba condoléances te la preuve année maman ya honorable Sundi le cœur outa ko kufa totika jamais komona JB a présenter ba condoléances jamais attaque ko mango boy
présenter la page officielle à Salangote. À quoi bon ce qu'on Kofi, ok, quand Kobota courage à présenter JB, ba condoléances. Pour ba bête 12, pour ba lobaki azoluka succès. Pour ba lobaki Kofi azoluka diembela po abenda bato BCBG ba yana na concert na ya hippodrome. Yé mon papa chéri ba na concert à le 10 mai. Concert wana naza sous sûreté kozalo bino ken piana. Concert wana il faut ça l'annuler parce que trop se trouve matanga eleki. Et puis pour ton information Junior Mobutu, concert à JB wana ba billet eza côté kamate. Ça les ana mukie mais jusqu'à présent elo comment côté promotion moi malonga ezate. Désolé que ça concert wana JB et kozalate concert eza annulé parce que tozaka na concert moko le 19 juillet na hippodrome de Vincennes na Kofi Olomide et puis concert ya Ferregola eux kozala 7 juin à ING Arena. Voilà. Ferregola donc na ING Arena. Mais avant on a tout moni Kofi Olomide à na Luanda. Kofi Olomide azali na Luanda na producteur Paolo Tidulu. To ebité Ferregola aujourd'hui baza à bon terme na vina Kofi Olomide mais tout monde Kofi Olomide azokangama na bato o basolwa na Ferregola te. Au moins quelque part pe ezo sala net qui Ferrepe a se retirer vers Kofi Olomide. Non, Junior Mobutu, moni Paolo Tudilou ce bazar ba problème na Ferregola et Talibango mibale. Paolo Tudilou aza producteur, aza pour la mutunyo je crois ba ebani na Kofi lelo te ba ebana. Paolo aza pour la mutunyo so touté. Paolo wana yaza warrior a soutenir Fali. Mais ba ebana na Kofi depuis kala parce que Kofi ba concert et belé o ya beta na Angola. Donc, en tout cas, côté on a coup de polémique exacte parce que Kofi Olomide a un bon terme na Ferregola. La preuve année concert ya Ferregola au ING Arena. Kofi a tout le temps promotion. Au monde na ba statut na WhatsApp, au monde na page officielle na Facebook, au monde ndenge nini. Kofi Olomide a la promotion pour na concert ya ING Arena ya Ferregola. Au coup de Weranson. Oh, aza papa ya nani papa artistique ya Ferregola azo kokata ko sangote mais Kofi na mutia malamu nazaka na. Mais ouais rappel azo préparer ba concert na e oui il faut beta ba concert na e. Donc comment est-ce que a ça la promotion ya mutu mususu tandis que ye morope aza ba maramne fois ça. Mobutu marami olobana mais Kofi Olomide pas za ba concert na ye pas za concert kuta munene au monde entier zo la concert historique ou le 19 juillet na hippodrome de Vincennes. Mais Azozo peut tant y a ça la promotion il y a Ferregola. Azozo combien de temps y a ça promotion et pourquoi pas Weranson? Et pourquoi pas Weranson Junior Mobutu? Toi tu veux que Wera fasse quoi? À sa promotion de Kofi Azo ça là y a Ferregola parce que la musique tolingi sous hypocrisie te la musique. Musique tolingi vrai à monde Kofi Olomide la ksaka na ba musicien nyonso ndala ksaka na ba petit na parce que Kofi na za bongo soko lingi ye pas olinga yo. Tangu Wera a uti ko beta concert na ye o ya Arena Grand Paris. Wera Sakini a félicité Kofi atanga komba Kofi Olomide et Kofi Olomide pe azongi sela Wera à son sœur a félicité qui est par rapport il y a reconnaissance dans ndenge Weranson a immortaliser qui est na concert wana parce que Kofi avec oui en tout cas Wera azo reconnaître que naza grand en tout cas kucha pona Weranson parce que concert na ele kaki kitoko bien que bande kone bana na emo kwa binisa kuna maison mère ba finga ki concert wana mais Kofi anzima kiango donc Kofi a un problème na. Mais so totally bien c'est qui Grand Paris Arena oya Weranson auto beta c'est qui Izaki bateau ba soutenaki Izaki pe parmi plutôt parmi bateau ba soutenaki il y avait aussi nani ba fanatique ya Kofi Olomide on peut ba soutenir Weranson. Mobutu mais si tozala boye na Congo partout dans le monde ba fanatique ba kebela tane to ba gola bazebele baza partout bazebele c'est partout lokuta neto ba gola bazebele lokuta ba Gaulois bazara ebele ba Gaulois ba ebele mais ce que ba wario nde ba partout lokuta parce que pona ngana ko yebiso Junior Mobutu na bandeko bazolanda biso batu bazara kebele eza ba Kofi Fili baza partout dans le monde. Parce que bango ezaka biso ba Congolais te ba Kofi Fili. OK ne même na ba Côte d'Ivoire bazali, OK na Angola bazali. OK so na ba Cameroun, okuta ba Camerounais, on baza ba Kofi Fili. Donc Kofi aza partout, aza mokili mobimba. Et na minute on deza boye Mobutu. Na biso mindele bazozele kuna pona hippodrome.
yo mona oyo koleka kuna nano esama ya musique na biso. Voilà, félicitations à Kofi Olomide pour déjà samedi oyo abet acoustique mo na Canal Plus, hein, donc acoustique mo tout monde déjà annonce déjà na Canal Plus. Mais tout cela maintenant fait rigola. Donc ba Gaulois boya ebele ba Gaulois boya botsa ba kiti liboso ba Gaulois et l'oroni ne sala ke boso mba billet fait rigola tisiko soldat c'est l'autre côté. Boso mba billet qu'est-ce qui se passe ba Gaulois tisiko yo ba ko somba ba billet pour na ING Arena. Bon, premièrement, au moni concert, il y a Ferrego la ING Arena, et ça vraiment la risque les risques. Parce que Ferré, azo risqué, à ça la fiasco na concert na e. Au moins Ferré comme il trop surtout la bête Adidas Arena a moni réussite totale. Donc pour na e a moni ke sukiwana. Ah bande ko bossa nke batte bébé ba ki na Adidas Arena na eza bato a Kofi Olomide. Le comme ba ke Kofi pas aux à l'inviter, ndo moni ba ki na batonda ke belé. Et le lobo est ferré, moto a qui a l'iroa à Komaïnangwana, il fallait continuer nango. Mais la minute au papa Hervé a commis au kita. Et comment ça a bisognon se passe? C'est sûr que Ferrego là, a sous na mototé. Et ça a bisognon passe parce que ING Arena, so tali na babillet te kami en tout cas billet te kami mingité. Pour promotion en un, et ça malonga te. Donc concert on est risqué à l'annuler. Malembe Junior Mobutu. Concert Wande Zabo, ils ont risqué ezala annuler parce que promotion et ça mi malongate. Ba billet pété comme vraiment té. Apparemment c'est comme si ba golongo bazala bango sou na po ça pas perverté on dirait ba lembi na bango. Ba golo ba somba ba billet té ba golo. Parce que là solo tu confirmes. Ça rien na ba tondi sakyo. C'est parce que Babi c'est parce que banani batunde ba lamusaki bango faut somba ba billet to monaki ba chroniquer sur ba bimaki o ba réanimaki ba golo lisusu ke faut somba ba billet. Oui, pendant ngayo moni quelque part ba président to ba président orchestre ya ba orchestre so Congo, il faut ba lukaka baza ape maboko ofungwama. O comprendre ba ndeni ya ofungola parce que le boko makasi peso eleki et là il s'appelle makam. Nema bo makasi. Non, le baka nazo généraliser. Excuse, il faut pas fongwa maka vraiment pas fongwa pour que mututu azo vraiment temps ya osela bango promotion ndenge sengeli parce qu'apparemment c'est comme si même ba communicateur ya fait rigola bango mona nous bolembwe koti promotion za lisusu te tozo comprendre te fait rigola na ba golwa na ye ba bisabiso. Qu'est-ce qui se passe? Parce que tozo comprendre le comment ce concert est à ce concert est annulé. Boye bisabiso. Au lieu que tous allons toujours nourrir l'espoir que les 7 jours faire rigola en bête à ING Arena à l'étant comme on a veille à nini il y a concert on est comme au concert est annulé et comme il concerne bat excuse non et comme au ba beta ki biso 12 o ba trika ki biso ah ba zobo sanki ba billet était comité promotion malonga te muninga yo Kofi Olomide tande ba billet zote kama kalate a sold out sold out. Voilà, merci Nabato Toubazake Belé, Otalabiso partout dans le monde entier. Un grand merci donc à maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans, vraiment. Nado Pesaoga balongoni ya mama po motema malamu na yo motema monene na ile ki vite comme na suka. Ba dernier message na yo Nabato Toubatalibiso. Bon, dernier message nanga pour la émission lelo nakolo bakaka ezo so participer mawa parce que tout le temps tout mon araba message à liwa musicien bo akufi ya BCBG ba comédien pe bazo kufa bota la te bota la réagir ba comédien pe ba okufa mais bazoza ba okufa eza ba groupe différent ba groupe théâtral différent hein. Ezateka ke groupe ma connaisse ma bolingolelo akufi na groupe salon pe a sona lobi okuna tomoni o lomba kufi lobi okuna tomoni masasi kabamba kufi non eza bongo te. Je crois même ba comédien bazo kufa ezozo moins temps ezozo moins espace mais o ezake na orchestre moko et comme il aura kokunda batu tozo comprendre te ce bo sala impact boye bisabiso. Voilà, merci 2-3 personnes à bateau tout balingara. Bon bambote na ngai et puis santé Zabiente Mobutu bambote nanga na la première dame d'Orléans madame Wanja bambote na Alexandre de Paris bambote na bandeko tout o bolinga kangai en tout cas
naza vraiment na bino nazaka toujours pour na bino et puis bambote na ba abonné fidèle ya chaîne na biso MJ Télévision. Mami Wanja, merci beaucoup na Junior Mobutu na ndengo ya mbinga susu na émission na yo. Merci na coach Azaki si ma caméra et merci beaucoup na Parfait pour la réalisation ya émission oyo. Voilà, merci Nabato tout au bazali coaché cimenté ya Otala Biso encore une fois et toujours maman Mami Wanja, la première dame d'Orléans. Moi je confirme maman Mami Wanja donc Orléans on a na maboko ya maman Mami. Un grand merci à Kerta Love hein, donc autrement appelé donc Keren Bangamba donc vraiment moi na bandal na kati Afrique du Sud et puis na Bosanité Clarisse Bita, Balobi, plus 33, donc vraiment place aux arts, bonne guérison, Nabi Kerosimba. Très cher ami, quant à moi déjà, on se quitte, on se retrouve très prochainement toujours sur votre chaîne MJ Télévision. Bye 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 bye.